Congo, makala toza ya kokufa awa. Mama, akatiye, akatiye. Zambe, Zambe. Hey, Jésus, mama botinga Marcelina. Zambe, Congo. Bakuluna awa tozo vanda te. Botale la biso makala, makala. Makala bakuluna eleki papa. Tozo lala te, bala klesi awa mwete. Botiki biso boyepona nini na makala. Kuluna eleki makasi, kuluna, kuluna. Awa, makala eleki. Bakomini nyoso makala eleki na kuluna. Bazo buna la never, bala klesi awa bazoki. Mwete bakuluna wae. Fati, telle est la vision du Kuluna, Tina renforce. Bumbuna Makala renforce, ya. Tchadi, Tchadi, Awa renforce, ya. Renforce, ya. Renforce, ya. Renforce, ya. Awa, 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 Toza Kimiate. Tozo Bimate, Biloka Mama Kote Kako Panza. Tolembi Kuluna renforce ya la makala ya Tchadi renforce bo lokota bango Papa Solie mama Papa Solie Zambe Zambe la ngai makile papa sukiawa mola mobali Jésus Zambe la dit la pala yanga boyo apazani elongi mama makile zo sopala atiko bunda atiko bunda kei akeya panzani elongi apazani elongi apazani elongi apazani elongi apazani elongi apazani yakuna kei Ok pour la nuit. Ok, il y a quoi si bon à l'échec, il y a qui est. A Panzani Longi. Un zambé langa.